Bandeko ba bolingo, oyo eza bino Smoky 9278. En tout cas, naye lelo mpona kofongola bino, nakozala bina direct mpo temps eza mbongo, time is money, temps eza mbongo. Biso tobebisa wana buzoba, n'importe quoi. Donc nde naye kofongola bino lelo eza keno le 13 février eza date ya motu te, eza Valentine Day, journée ya bamoureux, eza ya motu te. Donc toza na bapromoteur na monde, toza na baorganisateur na monde oyo bakosala makambo mokolo wana. Bato wana baclub na bango, bana masolo na bango, moto asala masolo na marque na ye. Le 13 wana ekoyinda na baévénement ya ndenge ya moke te, mpo événement eza moko te. Bajamaïcain bazosala, baghanéen, banani, batutu baosala na bandi, beaucoup de bamusulman, mais na cadre ya business baosala. Siko poani mpe azokomi problème, bandeko baboli, poani mpe azokomi problème mpo parce que moninga osala le 13, mpo osala le 13 ekomi kenemi. Mpo na nini? Na totala image moko oyo mpena esalinga bien te, ke namoni papa oyo tobengaka papa, oyo tobengaka yaya, alobi ke baévénement mosusu oyo ekosalama, en tout cas bakozwa problème. Nakopa te, problème yango bazwa ya nini? Bakobengela bango bambila, bakosala kisongisongi ke ezala te. Nazokomprendre te, mais etakende toyebi biso babantu, papa akabolaka bana te, yaya akabolaka baleki te. Donc yango mpe Smoke na ye awa mpona baki le 13 février eza ya motu te. Motu to alingi asala likambo, aza l'aise ya kosala makasi na promotion na yo, kaka ekoma ya kenemi te, ekoma ya koswana te. Communauté, totika kizombi. Kizombi en tout cas eza mabe, totika yango mpo ezoaider biso te. Tozonga mpena kibomoto ko tozala bato kibonzambe oyo tobaka kibonzambe. Communauté chrétienne eza wapi, bandeko? Pourquoi tolingi kotika kimotema mabe te? Tolata na nzoto na biso, na mitema na biso. Bandeko na ngai, le 13 février eza ya motu te, ekoma problème te. Donc oyo alingi alingaka jogo, mpo kote nga na obengisa bino ezali ke kote ya jogo. Le 13 février toza wana, ngai na koperform live na Kokoka Bana, the best Congolese rapper na minute oyo osala lokumu ya communauté na United Kingdom na musique ya positif, azo kochanger bajeune mosusu mpe baesprit. Tozosala masolo ya communauté, nazala na Koko Gabana, jeune oyo mpe asalaka toujours babolo ya communauté. Biso oza babeyali jogo, problème eza wapi? Soki olingi beyali jogo, olingi mpenaki o enjoy yourself, ke omona bavrai chéri, omona bavrai jo, bastar ya communauté, baloko superstar oyo nga nabengaka, bavandisa bamasolo bango to bazalaka na bango epa beyali jogo na soirée interstar oyo eza cinquième épisode. Soki bomoni mpe ke non, oya mpe beli jogo to baplace ebele ezali, okende okei to bakongole ebele na kati ya communauté. Nalandaki émission ya beli jogo, emekuta babiki non, problème te, kote okende okei, mais nga nabengisi ba oyo anga baya na soirée interstar. Ve nanga beli jogo aosala masolo na ye, ngai na kati ya masolo ya interstar na minute yango nazoloba mpo parce que namoni ekomi neti problème moko, neti badiscussion neti o te te. Bandeko, toala mikolo, toala mikolo mpe tozala bato. Retour à la parole, conscience esala. To na poto toyebi ndenge koyindela badate wana eyindaka mabe. Donc eza lokola neti soki ndenge na botama le 20 juillet, moto mosusu abotama le 20 juillet, aosala fête ndenge mpona aosala fête nanga, ekoma koswana mpo tobotama same date, mpo tobotama mokolo moko. Bandeko, tobulaka mpe ya moko to na poto ti mo mpe mosusu obenga onga British, onga nasala 25 ans na poto, onga 30 ans, mais mentalité toujours ya mboka ya bien te. Totika makambo na kati ya communauté, totika badésordre. Yango wana nga nayebisa bino, toyokaka toujours nzembo wana dialogue, tokocomprendre oyo nga nasala dialogue oyo bokoyoka le 30 janvier, next week Saturday, le 30 janvier oyo bokoyoka oyoka le 30. Ngani nasali soirée na nga le 30, nasali concert na nga eza le 30. Siko so mosusu abisi date ne, so mosusu akosala mpe le 30, fonga nasilika, fonga nakoma koswanisa mpo nga bandaki, mpo nga azali moto ya liboso. Ezalaka te. Nga naza na oyo yanga bato bakoya le 30. Le 30 mpe makambo ebele kosalama, okoki mpe kokende, okoki mpo. Donc ezali monde. Tosalaka tokangaka le 30 à l'esprit nanga, bato tu baya kaka le 30. Nga na komona baoyo bakoya, vedi nga na komona bango, baoyo bakoya te, na komona mpe bango mpe te. Donc epe na bandako na bango te mpo nazwa bango. Ya nde omona le 13 mpona kote olingi ozala, oza à l'aise. Mais nde papa akabolaka bana te, papa akabolaka baleki te. Eloko nini nasepe te ke non, ti bapapa bango kokabola bana, baya bango kokabola baleki boye. En tout cas, communauté eza na désordre ya solo. Totya ordre, totika badésordre bilongo ezanga ntina. Mambo basoirée oyo bandula kobeta te, sikoyo tokotika kosala mpe basoirée sikoyo nini? Ba AVC continue kaka, bato baenjoyaka te, baosa balanga na bango, mosusu baosa babulo baclinique, akembi banda lundi ti Friday, akembi na bulo na clinique, donc akende konjoy te. Parce que donc Kongo matanga tozalaka nango esilaka te. Kongo yango donc tozalaka nango esilaka te. Makambo to ya Kongo esilaka kaka te. Bandeko, toala bien dialogue, changement de mentalité. Oyo eza 2016, totika baventure, totika babuzobo tu tosala oyo eza bien te, eza bien te. Bena na kati ya communauté eza kaka soirée, soirée après le 13 esili nango. Donc tokobomola mpona basoirée eza ba same date. Toloba sikoyo nini? Basoirée eza ebele ya Valentin, olinga olinga te, basoirée eza ebele ya Valentin. Yo moko sikoyo oza na palin, oke bakontinue kokende. Mais nga Simone navandi awa, naye kofongolaka communauté ke non, totika badiscussion ezanga ntina na makambo ezanga ntina neti basoirée. Soirée esalemi, yango nde vie ya bato mosusu mpe okende aye pete, akoya mpe ni ya Berli Jogo ni ya bakote mosusu, akoya mpe te. Me ngai na awa mpona kolobela kaka kino, mpona kofungola kino, papa akabolaka bana te, yaya akabolaka leki te. Toki toza famille, communauté, bacommunauté baza ebele, bacongolais toza ebele na mboka oyo na niveau moko kino ata botie na bino di Valentins, bokotondisa na bino te, ami bokosilisa na bino bacongolais te. Polo 10 ans mpe, tous les 10 ans mpe kokotonda plein, bacongolais bazalaka, toza ebele. Totika makambo wana, eza bien te na kati ya communauté oyo. 2016, biso toya bana na bino, tokoli, bapeti na bino, tokoli, toya baresponsable na minute oyo. Tomonaka bino bavie su bosala makambo boye, mais non, nga kutu Simoki mwana balabala original, donc nalula balabala koleka doki na vie na nga moko, mais nazwa mpenza vie ya balabala, natika. Toakosa te na makambo ya bacarrière ya kolukela bapete so banzela na kati ya communauté, ya kosala balaa mpo tozala bien. Toza na babasi na bapalin, toza na babana na bapalin, toza na bandeko na bakini, toluka balaa. Parce bato oluka balaa te, bato baenjoy te, mpo kaka motu moko nde azwi lara de esili. Tala, balara eza ebele ya kosala, makambo eza ebele ya kosala, baevent eza makambo ta kopesa, ekoma basujet ke ekoma koswana. Soki nalobi trop, mais bandeko babolingo, totika desordre na kati ya communauté, eza mabe, eza mabe, eza mabe. Bavie na bapetit, toujours collaboration, toujours dialogue na kati ya communauté. Mais makambo etali neti badate o Valentin, o Halloween, o Congo Independence, Congo Independence kutu nani kutu tozwa ata initiative ya kosala yango ensemble te. Take communauté Congo Independence eza mama mboka, eza indépendant ya mboka, loko toyokana te, tosala yango moko ya bien. Bato tu babusinessman tu basangani, bazwi sali moko monene, rien kaka nde badate ya pampamba lokola neti bavalentins oyo nde bato bakovandaka, basololaka, tosala ezala moko na sens nini? Donc soki basali na nord kaka, donc nord nga na kutu nga esili bongo. Sikoyo nord neti bafils par bakosala te, nord neti toto bakosala te. Donc yo kaka, bandeko, totika makambo wana mama pampamba eya kutu inutile ya koloba. Me ngai naoloba mpo parce que ngai tozali salon Interstar, tozosala le 13. Baoyo mosusu bakosala le 13 mosusu etali bango. Ngai naoloba ke non, papa akabolaka bana te, akabola bana te. Bana to bakosala makambo na bango, tika bana basala, tika baleki basala, tika bapeti basala. Eza masolo oyo bapeti basala, biso to bapromota. Nga mpe Simoki na kati ya salon Interstar parce que Jogo akotisi nga na kati ya masolo na ye. Donc tokosala promotion na nga. Ntongo motu moko abimi alobaki no basoirée mosusu ezala te kaka mort, eloko tobebisa nanga promotion lokola tozoluka badésordre, baguerre na kati ya communauté. Nga naloba clair, nga naloba te ke oyo mpola apelisa moto te, mama apesa moto ya te, eyaki non, toala clair. Ntango osala bongo, ozobebisela bato tu babusiness na bango. Sikoyo yango na biso, sikoyo kote mosusu ntango esala, sikoyo babenga mbila, baya panza biso. Bandeko, tobuleko o 2016, tobule ya mpe kaka janvier apamba ya makambo ngono yango mpena kochange yango. Nga nalobaka balo de mo tozokola, de mo mpena ke esprit na biso ezokola. Donc tokola na mabe na biso mpenza, biso Bacongolais. Bandeko babolingo, etalinga te so bomoni nalobi trop, mais en tout cas oyo ekomi kotake the peace. En tout cas sorry, naloba otalaki mbala ya musori. En tout cas totikaki zombi mpo oyo ekomi mpenaki fuck yungu. Le 13 février, bandeko wana, alobi naki mbala ya musori, totikaki fuck yungu naki mbala oyo akopana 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 te, atuna bambala bayoseki nalobaki mbala na mito ya mbusori. Totikaki fuck yungu, eza bien te, bandeko. Mais nabengisi bino le 30, boya komona nde Smoke la awasala musique ya solo na kati ya communauté. Toreprésente mpena ya solo bave boencadre bapetit, basala misala oyo kokotisalaka na kati ya communauté. Totika kozwa bapart ya kozwa bapart ya bato, kozwa bapart te. Biso tozwa bana na kati ya communauté, tosala masolo. En tout cas le 13 février eza ya motu te. Nayebi mpe kutu te sujet yango mpona nini ekoti mpoza le 13 février. Date mpe calendrier, mondele moto asala date yango mpe mondele na Bakongo kuna. Tokona kosala baorganisation ya bavalentins te. Lelo tokomi na Poto, tokomobundela yango. En tout cas biso bapanda Bakongo kizombi oyo, pardon, bando babolingo. Mais le 13 février, biso tu tokuta pa jogo kote masolo solo pene ezali kote Siboki ngai tusabela ya obeta. Tolobi masolo solo, abeteki masolo bato mosusu ya solo te te. Ngana ba Salon Interstar, 5e épisode, masolo ya solo ya bato misusu mpe bango bakoya bakolobela masolo na bango. Nga nalobelaka bel jogo, mais nga kaka na comprendre te ke non, nde toa boye, toa under attaque déjà, ke baya bamenace biso mokolo yango mpo parce que biso mpe tosali date moko na bato misusu mpe na komi toa na 6 6 na misuku ba 7, ba 8, ba 9, ba 10, toyebi te. Bavalentins oyo esama na kati ya communauté, sikoyo tobunta biso nyonso, toa tobunde. Changement de mentalité 2016. Boya le 30, Simo baopapola life. Après tokuta bino le 13 epa Berli Jogo, soirée Interstar, kota bastar référence à les beaux garçons na les belles filles. Mais là omona ofongola bino kaka Valentin Days le 13 février eza ya mutu.